Dialogue.com. Le peuple de Dieu, libota n'ensemble, bateau soit coupé là. Nzambe ya pambola bino esika bozali po bozwi libaku ya kolanda ndeko na bino. Oh nazalaka na nzembo moko na lingaka mingi, mais nayebaka ba parole nango bien te. Ndeko nanga soko yebi ata ba parole nango, komelanga ngota na commentaire na kosepela mingi. Nasema aksanti kwa Mungu wangu, nasema aksanti hawewa wangu, mama sanini zako za Mungu milele na milele, amina. Ah, Yesu Christ, nzambe ya bien, bien nzambe ya gouffre, nzambe za circulant. Oh bien aimé, oya salaka na bomo ina biso eleki belé. Yango faut tout rendre kaka grâce. Yango faut kaka to komisa ye. Yango faut kaka to se retirer na mokili. To tikala kaka pona ye bien aimé. Lelo papa tingana le vélo sur la liberté. Bien aimé, liberté za nini? Ndini papa linga loba na mo wana liberté. Na moni na bondela poto paso la makomi na kombo na Yesu Kristo. Père éternel na pamboli kombo na yo. Na komisi kombo na yo, na singi yo merci papa. Ndenge za ko pesa nga toujours bilei pona ko kabola na bande ko na ngai partage. Alléluia. Yo ndo to benga partage papa. Yo na tiki moma kitoko ya partage na maboko na yo. Osunga nga na pesa ndeko bilei kaka ndenge yo peseli ngai papa. Po ete ye pa comme affermi, ye pe a partager yango na bato ya ye papa. Na tiki moma kitoko na maboko nozam. Tondi sanga na molimo santo uzam, nyonso na koloba papa et utaka ke panayo. Que le Saint-Esprit parle pour l'édification de ton peuple. Au nom de Jésus-Christ, j'ai ainsi prié et nous disons Amen. Bien-aimé le Seigneur, nzambe ya pambola yo pozu liba kuya kulana ndeko na yo. Bien-aimé la liberté. Nini papa linga lo bana la liberté, bien-aimé. Définition ya liberté, faut qu'on comprenne la définition. Liberté, définition de situation d'une personne qui n'est pas sous la dépendance de quelqu'un. La bandeli, définition du mot liberté. Donc, et là ici, c'est une situation d'une personne qui n'est pas sous la dépendance de quelqu'un. La liberté, c'est l'opposé de l'esclavagisme. Oh, bien-aimé, la liberté, c'est l'opposé de l'esclavagisme. Donc, mon toi, esclave, on a liberté. Mon toi, ça a liberté, à sa esclaveté. Oh, bien-aimé dans le Seigneur, nous avons ça bien-aimé. Oh, bien-aimé, il faut qu'on soit dans la liberté. Nous avons pas ça sur liberté. Il faut qu'on soit libre. Je parle de la bonne zambé. Je parle na bonne zambé, même na vie na yo. Kulingate, vous allez toujours, bien-aimé, vous allez toujours na bâtiment où yo lingite. Au lingino bango te, mais, pour na mawakaka, au vandi na bango, bazo bundi sa vie na yo. Voilà. Il faut la libre l'esprit. Bien aimé, si vous avez liberté, ba maladie belé yaka pour na ba pensée, pour na ba stress, pour na makambo belé, nervosité, yango me maka ba maladie ba AVC. Yango faut la libre l'esprit na yo, libre na nzoto na yo, libre na vie na yo bien aimé. Il faut qu'on soit libre, même na bonzambe, il faut qu'on soit libre, bien aimé le Seigneur. Linga on la liberté totale, bien aimé na zobate liberté, ya okenaka banganda, ba boîte, ba ikobo, non. Là c'est diabolique. Na zobate liberté yo muto la libre na vie na yo, okomono osala bien. Ok, dans sport, au lié, au lali, au kimusala. Donc, vous êtes dans mon tour, vous ya konzaka yo. Non, même dans Libala pèse la raté, Libala les alliés, et esclavagisme était, et ça guerre était, Libala les alliés, le moins lengi, et ça mostamba les balingani, batam leur na vie na bango, basala ba projet na bango, voilà, basa bien. Voilà, ce qui est problème, les alliés, sololi, c'est tout. Malgré que moi, c'est un peu soumise, mobile, azala, et la qui cité que as esclave non moi c'est l'ambela mobali na ye ça bolingo moi c'est linga mobali na ye abong sabila ba mobali na ye et ça bongo papa pe ki lokoluka pona moi si na ye c'est ça mon papa pas esclave te pour aller ça non et ça la pona bolingo moi je pense c'est l'ambala na yo pona bolingo netinga na ko tea ba maman Françoise azolambela nga ya bi que papa azotea to na kende ko sambelela mutu moko maman na ko kuta bilo na retour na ngai c'est ça as esclave te et ça que c'est par amour azosalango azo remplir rôle na ya bo mama ngapa na zo remplir rôle na nga ya bo papa bino pe na bana bazo remplir rôle na bango ya bana faut ba kende classe faut ba tanga malamu voilà pour ba sepelisa ba para na bango bien mais c'est ça na vie faut la libre
il faut qu'on respecte tout, mais ça la libre, un esprit na yo, au moins, on la bien na vie na yo, même na bonzambe. Bien aimé, toké na verset 9 du Bosso, tu allez na Jean chapitre 8, Jean, évangile il y a Jean chapitre 8, verset 32. Verset Batunio Sobayeba, je lis au nom de Jésus-Christ. Voilà, verset 32. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous en franchira. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Ça veut dire affranchir, ça veut dire vous rendra libre. Bien-aimé, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous rendra libre. Pourquoi tu n'es pas libre? Même dans le Seigneur. Tu as bien makambo ensemble. Pour bien aimé dans le Seigneur, pourquoi vous avez liberté, bien aimé? Yesu, a ce qui nyonso ne kulusu. Yesu, a commis ça qui est libre. Si ko yeba ko tambola lokola mwana nzambe. Ezala ko mwana ono na ndaku, tanga za pepe aibi ko tambola te. Tanga komi ko meka ko tambola ozola kise ko tambola. Tanga ko tambola atamboli. Onko edike akene banzela mabete ndenge pe biso tant to yaka pa nzambe tant to zonga kana maboko ya mokeli na biso asala ke fort to ebaye après to mando tambola après molimo santu akomo tambola na biso ongo kota na baro bi molimo boyi yo mo sentir mais yo tonza techo koti kaka do se ko za na nzambe te ekobo kekaka boyo kekaka milango kekaka bo Saint-Esprit sur la yote non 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 bien aimé il faut aller libre. Il faut aller libre en esprit na yo. Il ne faut pas qu'on ait un faux pasteur. Définition de liberté, c'est la situation d'une personne qui n'est pas sous la dépendance de quelqu'un. Omoni, batu boni boza sous la dépendance ya ba guru. Ba zwaka bambongo na bino, ba pima na bino, ba kosa na bino, kokangisa bino ba gêne, makambo belé, ba otenga bino ba loi ya Moïse. Nyosona po banga bango, po ba senga bino bambongo. Bien aimé dans le Seigneur, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous rendra libre. Vérité là c'est qui? C'est Jésus. Il a dit je suis la vérité, je suis la vie, je suis le chemin, la vie et la vérité. C'est Jésus qui est la vérité. Sozolanda Jésus. Bien aimé, pourquoi faut que mamu ya motu? Netinga okoma mamu na ndenge nini? Ngana yo tuza bandeko. O bazo tindanga po yo koma lokwa nga. Simple, abina Pierre, paix mes brebis, ba brebis à Yesu. Vous avez brebis n'angate. Alors pourquoi kubanga ba faux pasteur voilà? Bato ba sur place ya Yesu bien aimé. Tala ba dégâts au salema na monde entier pour na bato wana. Butala ba dégâts au salema. Est-ce que vous mona to bomona ngote? Tellement ba envoûté pe que bato misusu atomoni dégâts yo to temeli bato ba telemeli faux pasteur. O temeli bam. Oh, bien-aimé. Et comme au diable, m'tazo bundisa yi. Mais non. Bon, makambo, est-ce que ça makambo nzambe? Est-ce que nzambe atindi batu basenga bino bambom? Eh, bien-aimé. Est-ce que nzambe atinda batu basonga ba église wana pena? Est-ce que nzambe atindi batu bino vana na ba bank, ba vana ba kiti ya fauteuil? Est-ce que nzambe pena ko sama mandeng wana? Ok, ko lukambongo lo bukali mikongo. Oya longo po mutu wana adondo na. Est-ce que nzambe atindi bongo? Est-ce que mbongo wana bomona kanza ba kongole bana mbongo na bango? Ba raba na mbongo na bango. Ba Sénégalais bana mbongo na bango, ba Anglais bana mbongo na bango, ba Américain bana école nyonso na mbongo na bango, wapi mbongo ya nzambe. Donc mbongo nzambe so akomisi ko dépendre na makambo ba mbongo ya mokilo. Donc so ba mbongo ba sala ngote de selon toi, bonzambe pe ngeza la te alors. Yebisanga no. Donc so ba mokili ba sala ka mbongo te, donc bonzambe ngeza la te. Ba buni boyiko ndeko na ngai. Zala libre, Naki na verset mususu, toke na Romain. Na Jean plutôt car Jean 8 on a verset 36. Je lis au nom de Jésus-Christ. Si donc le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Voilà, nous parlons de la liberté. Donc toi là, le Christ ne t'a pas affranchi. Hein? Ici la parole de Dieu déclare ceci. Si donc le Fils vous a affranchi, vous serez réellement libre. Pourquoi tu n'es pas libre? Pourquoi tu suis Moïse? Pourquoi tu suis Jean-Baptiste? Moutaki na baptême d'eau, c'était Jean-Baptiste. C'était l'ombre de Jésus. Moutaki na baptême, il y a le bossu qui est Moïse, bien au baptême de Moïse. C'était l'ombre de Jésus-Christ. Et Jean-Baptiste, moi je vous baptise d'eau, mais celui qui viendra après moi, lui, il vous baptisera du feu et de l'Esprit Saint. Et Jésus a baptisé ses disciples le jour de la Pentecôte, dans l'Esprit Saint.
Oh, bien-aimé dans le Seigneur. Si vous êtes disciple à Jésus, tous êtes disciple à Jean-Baptiste. Comprends la parole de Dieu. Jésus-Christ, dans la nouvelle alliance, il a baptisé Rabiso. Si vous baptisez, vous êtes ngabwe. Au moni beloka mukile le belo sur le côté. Na sina ba choko na tiki kanga moko. Na longo bloka matilo kama na mwasi. Na longo ba piercing. Donc bloka ni donc na comme na dégoût nango. Donc ngam na fraîche dans ce bloka matoi. Na beli uni. Dans ce ndam na comme tani boma. Ni les autres salabo. Ils ont Saint-Esprit pour nous soit vrai baptême. Bato bele bozana bangwana bazo ba baptême. O ya mai botel ba vina bango. Ate ozo ndegozo landa ngai. Ozo baptême ya mai. Vino zanenge. Est-ce que vous avez un peu de temps? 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 Est-ce que vous avez un peu de Jésus dans mon corps, on dirait problème. Surtout si vous avez un problème. Vous avez un même que benga. Si vous avez les gâteaux, vous avez un coup local. Mais non, c'est parce que vous êtes aveugle. Si donc le Fils vous a affranchi, vous serez réellement libre. Donc, si vous avez liberté parce que Christ a franchi, vous avez franchi, vous avez pasteur. Donc, combien de mabala va panzi? Ce sont des hypocrites. Nous avons tindi bangote. Nous avons tinda mutu akangaba esclavagisme. Dimanche, vous avez un problème. Et nous avons un protocole. Il est-ce que nous avons un protocole? Il y a un protocole dans la Bible. Il y a un protocole dans la Bible. Il y a un protocole dans la Bible. Vous avez organisation d'hommes. Nous avons le logo naïe, un protocole naïe, un badini naïe, un chantre naïe, voilà. Nous avons le logo naïe. Et pas bête, un combo naïe. Mais bien, mais bouffou mamat. Hein? Bouffou mamat. Yoga le tanga. Donc, il y a Romains. Romains chapitre 6. Romains chapitre 6, verset 15 à 16. Romains chapitre 6, verset 15 à 16. Je lis au nom de Jésus-Christ. Quoi donc? Pécherions-nous parce que nous sommes non sous la loi, mais sous la grâce? Loin de là. Ne savez-vous pas qu'en vous livrant à quelqu'un comme esclave pour lui obéir, vous êtes esclave de celui à qui vous obéissez. Vous êtes esclave à celui qui vous obéissez. Soit du péché qui conduit à la mort, soit de l'obéissance qui conduit à la justice. Vous êtes esclave de celui à qui vous obéissez. Toi, tu es esclave de qui? Moi, je te dis, moi, je suis esclave de Jésus-Christ. Moi, je suis frère JF. C'est parce que je suis esclave de Jésus-Christ. Je ne suis pas esclave d'un homme comme moi. Non. Non, non. Mon père, Oya Botanga, papa, Akufa. Maman, Oya Botanga, elle est vivante. Naza esclave n'a été maintenant respectée. Je l'aime parce que c'est ma mère. Bano Yanga, Ongana Bota. Bazal esclave n'a pas mais respecter ça c'est notre papa. Voilà. Voilà, l'esclave n'a pas comme ça. Et non, non. Bien aimé, yoga l'autre tanga dans 1 Corinthiens, yoga verset bongi dans yangoyo, dans 1 Corinthiens chapitre 7 verset 23. Yoga l'autre tanga. 1 Corinthiens chapitre 7 verset 23. Et ça va puis Zoaka ba verset ndekonangai. Kabola kana mwasu na ba na yo. Yope mama kawana ba na ba ndeko na yo. Poti boza so ba bébé spirituel té. Voilà. 1 Corinthiens chapitre 7, na kena verset 23. Je lis au nom de Jésus-Christ. Vous avez été rachetés à un grand prix. Ne devenez pas esclaves des hommes. Je recommence. 1 Corinthiens chapitre 7, verset 23. Je lis au nom de notre leader, Jésus-Christ de Nazareth, le roi des rois. Vous avez été rachetés à un grand prix. Ne devenez pas esclaves des hommes. Pourquoi tu es esclave des hommes? Tu as été racheté à un grand prix. Le créateur de toute créature. Pour le salut de l'humanité. C'est un grand prix. Qui peut faire ça? Même Tata Botayo. Anima ba bomé ponayo. Même maman Botayo. Anima ba kate mutu ponayo. Mais Zand,
oyo akela mokili oyo akela bato andima babete basete mpo na yo so ndenge nini ekelamu lokwa yo wayuma oza yuma bien-aimé dîme ezalaki na loi ya Moïse ezalaki coutume ya bajuif c'était l'ombre de Jésus ezalaki ombre ya Jésus-Christ offrande ombre nzambe babi akomi mbeka elakisi offrande akomi offrande mpo ya kozwa biso aosenga na biso mpe tokoma offrande mpo tozonga epai na ye offrande yango na kati église na bâtiment wana Jésus ntango ayaka koti na kati ya temple amoni mwasi moko aye apesi offrande apesi 2 deniers bible ebi 2 deniers elakisi nini la parole 2 deniers elakisi la parole 2 wana elakisi la parole 2 pièces mwasi na pesa ekisi donc un chrétien il faut ça na parole moi si donc biso to ba épouse ya Christ il faut tous en a 2 deniers là qui signifie faut ça na parole parole c'est l'Ancien Testament et la Nouvelle Alliance c'est ça on appelle chiffre 2 c'est le chiffre de la parole. Savez-vous ce qu'il y a un? Nous savons ce qu'il y a un. Il y a un seul Dieu qui règne dans le ciel. Savez-vous ce qu'il y a deux? Nous savons ce qu'il y a deux. Il y a 2 testaments, l'ancien et nouveau. Il y a un seul Dieu qui règne dans le ciel. 2 testaments, c'est ça 2. Bien-aimé, pourquoi aux esclaves? Christ a koufa ki pona yo. Donc il a fait ça souka. Donc il a 2 Corinthiens chapitre 3. 2 Corinthiens chapitre 3. Verset 17. Bien-aimé, je lis au nom de Jésus-Christ. Or, le Seigneur, c'est l'Esprit. Et là où est l'Esprit du Seigneur, là où est la liberté. Le Seigneur, c'est l'Esprit. Et là où est l'Esprit du Seigneur, là où est la liberté. L'Esprit du Seigneur habite où? En nous, le Saint-Esprit. Babi, si que Saint-Esprit ça, est-ce qu'il y a liberté ça? Est-ce qu'il y a la liberté? C'est le mot qui papa. Il n'a pas de soit bilamba pasteur. Donc, il y a des filles belées. Donc, soit bilamba pasteur. N'a moi naye, n'a bana naye. Bien-aimé dans le Seigneur. Batmouya pamba, miibia pamba. Bien-aimé, bazo sakana na bino. Pour moi ça ba goy bango ke ni musalate. On nza batini nga temps plein. Bela ta ko bela. Nza batu na temps plein. Bato temps plein bango yo. Mutu to, moi nza betu azana temps plein. Et là nini temps plein là nini partout za na Yesu. Olali na Yesu. OK msa na Yesu. Ongolia osambeli. Donc tu as temps plein. Et ça révélation. Et ça batu nete bazo kosa bino. Batini nga na temps plein pour na bino ale ko kipengai. Moussa les gars na TV kuna na kisasa nzaba albibino ba papa na ba mama na kufa bolesa nga allez ye wana blelo bakangi muyibi kuna. Bien-aimé, sortez du milieu d'eux. La liberté veut dire situation d'une personne qui n'est pas sous la dépendance de quelqu'un. La liberté, c'est l'opposé de l'esclavagisme. Sois libre. Christ a libéré. Il est mort à la croix pour toi. Bien-aimé, sois libre. Sois libre. Avec gardez silence. L'Éternel combattra pour vous. La parole de Dieu, c'est la prophétie. La prophétie, c'est la yonanga. Kulanda bato apona ba prophétie ba diabolo. Bazo ba on est ba papa mbikudi. Ba on hôtel sa chance. De lo bazala soute balata ba cravate. Ba tonga banda ko wana banganga. Ali botundi kune bele bozabi na Yesu te bozane na bango banso batambo na ba photo na bango na ba portefeuille. Oh Seigneur, moko lobi na kipasi mona moni nyoka mona bimisi photo mutombo. Nzamba sala bino grâce. Ona zang sikoloba. Nzamba loba na bomo na bino. Soyez libres au nom de Jésus-Christ. Amen. congodialogue.com